bikamwe salelanga bikamwe salelanga bikamwe yesoyo. Chers frères et sœurs dans le Seigneur, Elobana Kinshasa, la capitale, yoka bien, prophète Chimimbaya alobi, toko pambolama, na nzela ya liloba, neko telema, boya bebo, ko participer na grande croisade d'évangélisation, Ekulusu 2024, thème, nguya ya makila na Yesu. Eko Salema, na Stade Vélodrome de Kitambo, du vendredi 17 au dimanche 19 mai 2024, de 11h à 19h. Toma Nanzambe, Motindami, Kitalatala ya Bana Congo, prophète Jimimbaya, Mokolo yango, ako Telema, ako Teya, ako Sakola. N'est pas mort d'une mort naturelle. Je vois des gens avec des motos, avec des armes. Ton père a été tué par les gens. Loboko na Nzambe ekobikisa ekopambola ebele ya bato papa pe mama mema famille na yo mobimba elenge mosi pe mobali kobuka na te. Vois courage yaka na grande croisade d'évangélisation Ekulusu 2024 nguya ya makila na Yesu mwana mama yoko misala ebeba mombongo emataka te blocage osilisa kelasi kasi mosala ezali Mosi kitoko libala ezalite balien satanique ya famille epai voyage ezo simbate na bala na botaka te babwakela yo maladie bokono solution ezo makate ndeko yaka solution eza na nzela ya Ekulusu du vendredi 17 au dimanche 19 mai na Stade Vélodrome de Kitambo de 15h à 19h au Pandé na croisade d'évangélisation Ekulusu 2024. Animation ekozala ya somo tokoyemba tokobinela nkolo Nzambe elongo na frère Michel Bakenda, Moïse Matutape, frère Manassé Simba, femme Tama akozala ekozala somo ndeko nzela ya Ekulusu ya ngonde lobiko.